coucou la famille, coucou la famille, coucou la famille, coucou Babona Mama Congo TV de Italia. Je vous love, je vous amour. Tope sinzame merci na pe ma pesibiso, na makasa pesibiso. Ming bazi opportunité oten de konanga, ceux qui première fois nous na chaîne abiso okoki s'abonner et ceux qui ont s'abonner kobo salto fina cloche de notification. Bandeko to lobela mom qui est to sa moi analyse concernant le comportement sur les canaux comédiens, comédiennes. Non, toujours comprendre ces derniers temps. Vraiment, on a reconnu le vaca qui est mon colo, faut respecter moi à respecter mon colo. Donc, ton beau vanda, soit dans la relation, soit il y a un sala, soit dans l'amitié, donc respect est réciproque. Donc, tout se respecter, tout se respecter. Aussi, aux hommes colo respecter moi respecter mon colo. Yo pe moi muke, yeba que non, langage na roloba, na muto aza supérieur na yo. Yo pe mon colo faut que yeba que langage na roloba na moi na muke pour amakin à respecter. C'est ça. Mon ilo ko yeba ba comédien biso ezaka parfois incompréhension na hypocrisie. Na moi bolingo ezate. Dernièrement, si la leka si la bene mingte si la baye que non milieu n'a pas comédien l'hypocrisie règne. S'il avait raison parce que si la azam ta théâtre kala donc bon il va na hypocrisie dans ma bébé de konanga so va na hypocrisie okoko si la moi ninga poison tu es capable de tout parce que mutu fazaka clair mutu si y a un problème ceux qui au CP na moté koloba na sima mutu te benga ndeko no solo na ndeko no ndeko na nga o lo bakina na sepela kite faut tout zaka clair l'hypocrisie za ma be ma casse donc s'il avait raison on appelle s'il a raison avec les militaires avec hypocrisie parce que ma kambo ils ont les cas oyo batmi ba ko na pe 11 batmi ba ko na pe mama pe la batmi ba ko na pe mama kalunga parce que ça ma kambo les cas une année passée, maman Kalunga a zone donc c'est ça. Donc, on connaît, on condamné. Oh, pas de sa raison, oh, pas sa raison, oh, pas sa raison. Nandé, n'est pas c'est tout le temps, va faire, maman peut la va faire, peut, oh, basiliki, maman Kalunga pas va faire, oh, basiliki, en ce pas va faire, la duchesse peut va faire, c'est ça. Bon. Et ça passe, parce que bon ça musala moko mboza bolingoti comment boko za place moko boliaka parfois tournage boké bolie bomeli mais boza bolingote parce que vous vivez par l'hypocrisie bande qu'on a vu ça théâtre l'hypocrisie ça m'a bé bon ça ba théâtre qui toko tozo ta mais vous venez hypocrisie et ça qui toko mité parce que eux ils ont le cas eux ça bien été ba querelle entre tribune et ça qui toko et ça lui sonne et ça sonne ma casse. Vous m'avez dit que waka mukie et ça sonne ma casse vraiment boutique à bloco et ça sonne inspe sur ça qui m'a bé aussi volume c'est parce que aux appels par rapport à maman et la papa ma kalunga aux appels bon bazama mukona yo ceux qui au lobby ma bé et tant que ça moi que c'est mukolo basiliki que s'excuser et dans ma bête ils ont habité tous en bas dans Zambie faut un to miki disaka to miki tsaka c'est ça on a rôle pas maman peut la cinquième mission lobby non à cinquième mission lobby avec qui à cinq bolimbis abi ou nos lobby limbisa maïga sana kanda tu vois c'est tout à fait normal parce que à propos en ça obimisi c'est totalement maman Kalunga maman peut la babimisi en haut ba lobi ma bête concernant yo ba lobi kaka selon yo moko donc le baki et baron ba ko compléter ba finité mais en c'est vraiment quel que soit qui baza ba les lesbiennes quel que soit vie au quotidien la vie à privé à maman peut la aza kwa ndeko na yo ce qu'on n'a pas sur le sungaye pourquoi tu viens ridiculiser que
azaboye et comme si na niveau muta filmé wese place ezongo enene muta filmé bande onanga biso no totika so bawesa kitoko te okomi bao baya poto batikama bawesa kitoko na mapango na bango baamukie sur 100% 80% totika bawesa mabe makasi 20% batika bawesa bien baa na poto soko muta filmé wese biso no na Congo bandako mingi te za bawesi na mapango mingi te za bawesi na bandako tu vois muta filmé wese eza makitoko te ans eza kitoko te soki yo mpe oza na poto moni bapoto oyo bawesa poto babiloko tokokuta ndenge mutu atongi tozokoanvie babiloko oyo toyokuta na poto esili ota tofinga bandeko nyonso batikali non soki bango bazwi chance ya oya te eno kofinga koridiclize non la vie c'est rien soki nzambe apesa opportunité ya poto eno kofinga bandeko na en plus bandeko no bosala mosala moko eza kitoko te koma bosala mosala moko kofingana koridiclize baninga oyo kuna mutapasi oyo kuna boye tout ça nakoki koangloba ngo eza ma kitoko te mutu moto alinga aviva na pasi tu vois mais sauf que mutapambola mutu eza nzambe mutu mo alinga pasi ti ta Congo ya bato baosufrir Congo eza bato baosufrir eza bato baolala nzala soki oza na poto nzambe apesi yo mwa semule mo eloko olia koseka ndeko no te yo nde osunga ndeko na yo mpona pasi eza te bacomparaison buzoba non ça sert à rien ya bacomparaison poto eza mpona mutu nyonso yo soki oye komona teke yo oza spécial non mpo vandaki ana na poto mpe leo ezali mpo vandaki ana na poto mpe même mpe soki okei na France okei na Belgique bao moko bana mboka babelge bafrançais eza mpe na bato baosouffrir biso bacongolais toza bacomportement na so yo poto omona mpa obongi non eza bacomplexe mo ya infériorité non poto eza mpe pasi to bino bolikaka batefe bopesa baimage lokola biso na poto awa tovivaka bien biso na poto lokola tobonga bato baa na kine baoza ndeni ça sert à rien opesa bacomparaison na te so la duchesse afingi ibutu non comprendre te l'hypocrisie ezorégner makasi la vraie raison ça c'est l'hypocrisie to bolongo eza intita kofingana to bolongo eza badispute oyo ezala nango te bona bolingo te jalousie eza makasi bowela nini bozowela nini oyo mpe nzambe apamboli ye okosunga mpe baninga koma ozomonake baninga baosufri oyo kosemonke na bango oyo kosemonkeri na baninga oyo baosufri eza kitoko te tiko ndesi anse mwasi nekutu azali na kati te me baofinga me mwasi anse bakotisi me mwasi anse a mwasi kitoko ya bandeko nanga a mwasi kitoko ndeko nanga yo bino moto asalaka moto aza te sasa ya kofingaka moto mwasi anse aza kitoko mwasi anse azali moto badelike te aleka na ba YouTube te botika kofinga mwasi bato botika kofinga nayeba te biso bacongolais tobiba na kaka biso na biso kaka tokoma kobeba na comprendre te comportement oyo euta wapi na comprendre yango te ti lelo eza na bato okutu bakokendaka bato baopesa ta mai aoboya parce que tofe na hypocrisie y compris na art na poto y compris mpona na Afrique hypocrisie erene makasi toyeba te mokili oyo tookenda oti wapi ta lelo bamosusu baosufri bamosusu baoseka nga na vivaka bien nga na boye ndeko na so nzambe apesi yo 10 francs sunga ndeko no oyo asufri mpo nzambe akoseka ete baseka moto asufri te esalinga mpasi ndipo na mwana mama epela malgré bafingi aza lesbienne oyo eza makambo na bango bayebani makambo na bango wana eza bavi na bango tokota te me esengaka mpasi ndenge
pe ensemble na mama epela esalinga pasi d'autres part ça fait mal si mtu azo souffrir koya kofinga esa pasi baseka souffrance ya moninga te yo so oza nango pambola baninga nzambe apambola yango parce que oyo oza nango parfois nzambe moto asali o grâce kosunga baninga eza très important olero ya kofinga ka korédikize moninga epela yo larisanga toilette inosumba toilette ya eloko te totika batoilette ya kitoko te eza kaka mama epelana te o ansa lobi même pe ansi nde bazala mpa na bango mpe j'espère ke lobaki abongisa mpa na bango j'espère ke atikali toilette ya kitoko te mpo moto atika toilette ya kitoko na Congo oya na poto oya poto osala nini lobaki oya poto ndenge toyokaka poto ezalaka bien mpo moto mpenza atika toilette bien na Congo atika place ya bien atika mpa na bango baa na condition bien ndeko oya poto te lobaki oyo poto kotanga lobaki oyo poto mpona touriste soki mpende oyeka mpona touriste kovisite banini soki mpende oya poto mpenza mpona koluka vi ndeko na nga otika no toilette kitoko te na place onova moto atika toilette kitoko aoya poto osani oya poto obeti tu ozongi moto aza na via bien aoya poto abeti tu azongi yo moto olamuka ntongo na hiver oyoki mosala ofinga baninga ke babonga te batapasi non bafinga te bafinga apasa moninga te bandona bino souffrance eza na Congo non boyebi souffrance eza na Congo boyebi souffrance eza na Congo bamoma difficile oyo biso to bandeko loso baosouffre na Congo soki nzambe asala grâce oyo poto soki okozwa difference sunga nde bandeko na yo sunga kokanga motema te bandeko sunga ono ya kofinga na ya kitoko te d'autres fois ezosala soni koma bosala mosala moko bozofingana biso tokaisa bozala bolingo entre bino bolingo ezali mais mokolo azoyebana te mwa moke aoyebana te donc esali mpasi makasi komona bapropos oyo bandeko loso ya théâtre bazobimisana bazolobana bango na bango bazofingana esali mpasi vraiment botika makambo esala soni makasi eza kitoko mingi te eza vraiment kitoko mingi te fo botika makambo oyo na ocomprendre te bokomi na comportement bamusicien oni ata bamusicien batika na bao makambo baranking kofingi na batika me bata théâtre nde elati bango boza na bolingo te hypocrisie tolongo batournage bozobomaka mabien me bolingani te vraiment botika esala kitoko te boboma moto oyo esala kitoko te boboma mpena moto bolingana bozobebana kaka makambo ka mike bozobebana na makambo oyo ezanga ntina oyo kaka bi oyo mwana oyo azwi mama kalunga oyo babiloko bongo mama kalunga mpo aza mwasi kitoko mami mpela mpo aza mwasi kitoko ansi mpe aza mobali kitoko dalicis mpe aza mobali kitoko moto asala moto awa na mokili aza te yo auti na tata na ye oyo auti na mama na ye botika bacomparaison bozobaana eza kitoko mingi te moto aleki moto na mokili oyo aza te nzambe ajiste asala biso nyonso na yango oyo azala moki oyo azala monene aka moto mona ansi mpe aza kitoko aza mabe te moto oyo amiyela na ndenge nini na mokili oyo aza te soki moto mnde amiyela na ndenge na ye bato ebele baokesala basirurgie mpo ayo akesala sirurgie mpo azwaka forme amonaki forme oyo na nzambe atienga yango te funa azwa baforme moto moko amise ndenge abotama parfois ntango amitala aba nzambe pourkui nayaki boye soki nga moko na ngai namisalama na libuma mama na nga me naya ta métisse mpo bamosusu abotaki mwindo akoma nga nabotaka mwindo boye mpo na nini fanya ezala métisse fanya ezala boye mais ok tobotama nzambe toyebaka te motu moko amisala asala motu te motu moko amisala ye moko te mpo soki obimi bien obimi kitoko okoma kofinga bato mabe motu moko te alinga botala mabe na mokili aza te
Se moto abotami mabe kofinga ete aka mwana tata na ye aka mwana mama na ye. C'est ça. Tolandaka o baparent na biso bazali ofinga moninga mpona nini? Oyo elongo mabe yo osala motu te. Comment yo kofinga motu elongo mabe na asala motu na mokilo? Ese motu na ye azolongo mabe ye motu alingaki abotama elongo mabe yo biso nzambe oza kitoko, nzambe asala o grâce ofinga baninga mabe pwani ofinga baninga mabe te. Yo ofinga moninga mabe ese ye motu alinga azala mabe to eza nzambe ne motu asalaki bo bofinga baninga mpona nini? Botika sima ofinga motu akosala motu na mokilo aza te. Motu akapable akosala motu na mokilo aza te po bakofinga bato oyo elongo mabe. Non, eza kitoko te. Mama Karine azalaki mpe kitoko, mwana Anse aza mpe kitoko. Tozofingana bo bato mpena oyo nzambe nga mona moto abotama mwana moke abotama makolo misapi maboko mwana tambola eza te. Mwana kitoko, mwana innocent alingaki ya bongo te. Bandeko na nga totika ofinga baninga ko mwana moke mpena abotami makolo ne maboko ne makolo nayeba forme mwana na botama te ti lelo. Moto abota mwana na sere na ngombe mwasi kitoko okaka oyo lelo te metala abotaki mwana makolo ya mwana yango misapi makolo mwana tambola te. Pasa moto fo tambola fo na makolo na misapi nango. Pasa misapi makolo na misapi maboko ezanda ya mote mais moto abotami makolo oyo makolo nde maboko nde makolo eya volonté na ye te. Lobi na ye mwana ope fela ja kola parfois pe ntango amona baninga epesa susi ya bandeko na nga. Moto alingaka abotama na defo te toyeba te nini oyo sepasama na kati ya libumu. Tofinga baninga te ko bandeko, tofinga baninga te. Yango ya bandeko na ye kaka na partage na bino vraiment baanse bala duchesse boboma moto bino mpo boza na poto botika ofinga bandeko na bino oyo bana ki non. Vie eza partout. Nzambe apambola moto partout. Ebele mpe baya poto bapambwama te. Parce que biso bakonde toza na ignorance moko ke omoi moto apambwama akova na poto te po olekisa aire makasi po dépense eza na poto. So ozi mbongo futi ndako bafacture badepense kolia otika mabe opamba moto mpena mikoki ya moike non na bien akova na poto te fois ke kini asala makambo mais tant tova kaka na poto ndeko to mikoki te parce que kini eza mbongo esekila sauf que vie eza pasi to mikoki te bandeko moto akokala na mokilo aza te. Tosika ofinga na ko tosika okisike baninga eya kitoko mingi te esa pasi makasi. Souvent ndeko nyonso aza difficulté yo mpo oza yango komilakisa te oza yango komilakisa te ndeko na nga. Moto ambongo amilakisa te moto ambongo aloba te bato kaka nde bayeba koza moto ambongo mais bambongo na biso bakongole fo milakisa fo bamona yo nga naza bien nga non oza bien te. Biso moto tolone oza na mbongo mais komo yo moko omiloba naza na mbongo ndeko na nga oza na mbongo te wana mbongo te. Alors totika bacomparaison buzoba totika bamafinga ezanga ntina elobi teke moto na Afrique yo oza na poto moto oleki ye non. Bandako toyo ovanda eza tovanda kuna bandako ya kala mindei batonga yo biso tovanda nango avanda ndako ya sika pena yo okokala po tovanda ndako moko ya sika tovanda kaka bandako moko akalaka mindei batonga yo biso tovanda. Ale oleka na TV okomofinga ndeko na yo moto apasi yo oza bien na bandako ya kala oyo tovanda na poto aba ndeko tolingana na oloba bien tolingana totika bacomparaison buzoba sila yebaki abayeke non monde ya théâtre eza na hypocrisie. C'est ça hypocrisie eza makasi eza na bato mosusu baa na Congo baoviva bien aoviva bien koleka moto na poto koya na poto eza teke yo oza bien e na basusu baye na poto koluka vie
bamosusu aya mobali abengisa ye bamosusu baya pota tembe surtout bato baya pota tembe wana ngai nga boye bakomona non fais ta vie tranquille ndeko na nga vraiment ezali kaka partage mwa mokie po tolobaki non bandeko na biso ya théâtre vraiment boza na bolingo esa bien makasi botika kofingana esa soni esopa bino bye.